Shalom, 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 bien-aimés de les Seigneurs, peuple de Dieu, tout péci bisognon son beauté, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Nzambe apambola bino, Nzambe apambola ba papa, ba maman, bilingi basipe mibali nyonso, oyo basepeli kosangana na biso na après-midi na lelo, na kati ya mabundeli na biso ya midi, oto bengi Golgotha, lo sambo ya mabota, lo sambo ya bandeko nyonso bazali déterminé, ya komona loboko Nzambe na kata bomo na bango, lo sambo ya bato akondima, bato bandimi komema ekulusu na bango na mapeka, bato bandimi komata na yango na Golgotha, afin que Nzambe a changé ba vie na biso, Nzambe a changé makambo na biso. Bien-aimés de les Seigneurs, je vous salue par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci na bandeko nyonso vous êtes déjà connecté, bandeko nyonso vous bandi déjà ko partager, bandeko bozako aimer, bandeko bozako commenter, bandeko nyonso oyo bozali ko continuer ko s'abonner pe ko faire abonner bandeko na biso na chaîne na biso chiffre 9 na YouTube pe na tribune d'évangile. Merci na bandeko bozolanda biso na Facebook live Nzambe apambola bino. C'est la voix de votre humble serviteur l'évangéliste Emmanuel Kisema. Nzambe apambola bandeko na biso nyonso oyo bazwili bakomala ya kozala na biso. Bien-aimés dans les Seigneurs, la foi de l'homme s'appuie sur Dieu et sur le résultat attendu. Nzambe azala na biso, nous sommes en train de prier sur la manifestation de la foi. Donc to sambe la tope sa Nzambe tata merci, to kumisa Nzambe na biso, pona bolingo pe bu Nzambe na ye na kati ya mabuta na biso. To sambeli na kombo na Yesu Christ Nazareth, éternel Dieu de gloire, papa to tomboli kombo na yo na après-midi na lelo. Seigneur Dieu de gloire, opesi biso makokipe makasi, Yahweh Nzambe ya kozala nasi ya makolo na yo. Merci éternel notre Dieu, papa to pambolio, éternel notre Père, to pécho merci. Merci Yahweh kumisama na yo, pambola manayo, Seigneur Dieu de gloire pour nangolo na yo. Merci pour na bolingo pe bo Nzambe no papa na nyonso oyo papa osali biso. Tumba manayo nkolo na biso Yesu, uta depuis tongo Nzambo pesa ki biso pe mano ya fele, to la lipe to l'amour qui Seigneur Dieu de gloire. Merci pour na protection, merci pour na sécurité, merci pour na bolingo na yo, merci pour na bikamwa na yo na kata mabota na biso. Nzambo saleli biso ngolu oyo moto mokili akoki ko salate, osepesi biso makasi oyo moto mokili akoki ko pesa te. C'est ainsi que Nzamba bomoy, Seigneur to mitiki mobimba na biso epai na yo, to sengi présence na yo kotambola na biso. Bien-aimés dans les Seigneurs, banda ko kaba ngonga o epai na Nzambe, banda ko ebisa Nzambe Seigneur Dieu lobela ngai, papa zala na ngai, nandile mate ya lelo, Seigneur na sengi présence na yo, na sengi bo Nzambe na yo, na kata bomoy na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth, ozali Nzambe makoki nyonso, banda ko sambele epai na Nzambe, banda ko sambele epai na Nzambe, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Oh Nzambe na bikamwa Seigneur Dieu, papa to mitike epai na yo nkolo na biso. Tambusa biso Nzambe, zala na biso papa na ngonga kitoko biso tozui dans ta présence. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, oazali Nzamba makoki nyonso, Nzamba lola to kabingonga matea epai na yo, lobela biso, zala na biso ebandeli kinosuka. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, oazali Nzamba makoki nyonso Nzamba lola, netubundeli biso banso to lobi amen balamisa to lokola motomoko. Amen. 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 Voilà, bien-aimés de les Seigneurs, kolo apambola biso, to beteli kaka Nzambe na biso maboko makasi, kolo apambola biso, kolo apambola biso. Voilà, merci bien-aimés de les Seigneurs, que mon Dieu vous bénisse, que mon Dieu vous bénisse. Bino ba inyans bokoti ebele na katalo sambo medina lelo, bino ba inyans boza ko continuer ko bengi sabandeko, ba papa, ba maman, bilenge basipe mibali, kolo na biso apambola biso. Merci bien-aimés de les Seigneurs, que le nom de l'Éternel ezala grandement glorifié na kati et mabota na biso. Bien-aimés de les Seigneurs, to pesi Nzambe tata merci parce que tous ako continuer les ezali quatrième jour na biso na kati ya lo sambo Nzambe apambola biso to le bitu ako partager sur la manifestation de la foi. Yaya na kati ya manifestation ya foi batali sibiso ba sous point ebile o ebimaki na kati na yango o ebanda yipe ko matisa ko ndima na biso o etindika ki biso pe to déclarer to sambela. Cependant que aujourd'hui par la grâce de Dieu baza côté abisso sur la puissance de la foi. La puissance de la foi. Pour que moto amona foi nae et se manifester, cette foi a aussi une certaine puissance. Oyango ezali ko dégager pour que ebanda ko obtenir ba résultat. D'abord, nous avons savoir que la puissance, c'est un pouvoir d'imposer son autorité.
ok, c'est une domination oyo ezali empire na kati ya bomoi na moto, ezali lolenge, ezali pouvoir oyo moto azanango ya kwa kusala quelque chose. Ce n'est que ce qu'on appelle la puissance. Maintenant cette puissance là ezali accompagnée na foi. Puissance wana ezali accompagnée na foi. Nzoka nde foi ya moto ezalaka eloko ezali ko s'appuyer likolo na nzambe na nzela ya ba résultat oyo moto azali komona. Par exemple, to mona na kata Bible histoire moko o ba beteli biso ya les figuiers séchés. Ezali moko ya exemple otokotanga lelo et pona et permettre biso to ko comprendre qu'est-ce que Dieu alingi alobela biso na katiwana. Ya na kina bisa papa pe mama moko za kolanda biso lelo que foi na yo esengeli et dégager puissance, foi na yo esengeli ebimisa eloko moko pour que et permettre kundima na yo ezala kundima moko oyo ekokana par rapport na ba résultat oyo zali kozela, par rapport na ba résultat oyo mona. Nous allons remarquer que Yesu Christ même azalaki pe na kati ya kundima yango moni ba acte nyonso eso bande ko poser et bande ko simba pe lorsque bande ko yebisa na ba yeko bande bisa bango toujours homme de peu de foi. Non seulement bazali homme de peu de foi, mais ce que nous avons constaté amèrement na kat na bango, bazala kinde batu ya ba doute, nzoka nde doute ezali eloko oyo, ezali ko étouffer foi na biso et ko agir. C'est ainsi que lelo to sambela trop, to zabatu ebele tozo sambela, tozo kota ba live, tozo sala boye, tozo pesa ba dimba offrande, tozo sala makamyo so croyant que yango nde ko fungola biso nzela. Oui, ezali parmi ceux, mais la Bible dit ceci, sans la foi il est impossible de lui être agréable. Sans la foi, on n'a pas dit sans l'offrande, on n'a pas dit sans les dîmes, on n'a pas dit sans kitambala, non. On n'a pas dit sans jipia moulaï, non. On n'a pas dit sans quoi que ce soit, mais on a dit or sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Bien-aimés dans les seigneurs, nous allons comprendre aujourd'hui ensemble par rapport à un verset biblique que nous avons le pouvoir et ceux qui foi na biso ezali appuyé sur Nzambe. Nous allons vite remarquer que makambo ya minene eko salama. Tozu Bible na biso na mukanda na Marc chapitre na yango 11, tozu verset 12 kino na verset na yango verset 12 kino na verset 13. Marc chapitre 11 verset 12 kino na verset 13. Je lis par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Verset 14 des grâces. Le lendemain, après qu'ils furent sortis de Béthanie, Jésus eut faim. Apercevant de loin un figuier qui avait des fruits, des feuilles, il alla voir s'il trouverait quelque chose, et s'en étant approché, il ne trouva que des feuilles, car ce n'était pas la saison des figues. Verset 14. Prenant la parole, et il dit que jamais personne ne mange ton fruit. Et ses disciples l'entendirent. Bien aimé dans les seigneurs, tokoya ko remarquer que ce que tangi na balitangi otinase. Résultat, il y a parole. Oyo Yesu a déclaré qui liboso ya nzete. La Bible dit qu'à l'instant même, nzete esalaki nini ekaukaki. Pe ebotisaki étonnement na kata baye kolina ye, baye ko pusana pona kotuna pe pona kuyeba pona nini Nzambe akokaki koloba boye. Alingaki juste atalisa bango ke moto azana kundima akoki koloba na eloko aussitôt pe esalami. Na yango ayebisa bango ke moto yo azali na kundima lokola grain de sénévé. Ce qui a douté te na kata motema na ye, akoyebisa na montagne longwa awa, mi boaka na mai pe mi boaki. Jésus parlait de deux sortes de montagnes. De la montagne physique et de la montagne spirituelle. Lorsqu'Azali Koloba, il présentait la montagne physique. Mais na katia révélation, il parlait de la montagne Oizalaki spirituelle. Qui en sorte pouvait se transformer à des choses qui empêchaient moto à kokakoleka liboso. Ba disciple, babandi komituna, comment zete oyo ezalaki verdoyant, oyo ezalaki na makasa ya vert. Et quoi ko koma mbala moko sec en un instant, simplement parce que parole moko ezalaki déclarée contre yé. Comment était possible
que makambo et salama. Et loko ezali ko frapper ba disciple, ezala quitté le fait que figuier et kauki, mais ezala ki que action wana oyo nzambe akoki kosala très rapidement. Lelo eloko ni to comprendre. Nous devons aussi nous attendre à des effets immédiats tant que ko sambela. Bien-aimés dans le Seigneur, lorsque je kota ta prière nayo, lorsque je parle de la puissance de la foi, ce sont les résultats directs oyo tozali kozela pendant que tozako sambela. Motozo sambela, mais bien mes seigneurs, azali ko comprendre te que puis azali ko ndima te que Dieu est capable à l'instant même nzamba oti ko sala. Motozo sambela pona muta maladie, motozo sambela pona problème songolo pakala. Déjà na kata motema na ye, azana doute, azako ba kenon soki nzamba oti ko sala lelote, délivrance ezali processus. Motozo ba kenon voilà, atanzamba sa lelote o sala lobby non, ko ndima na biso, eza kotindika biso. Tout le monde a manifestation, il y a makambo, tout le monde a résultat, il y a makambo biso to lobby lelo. Pourquoi? Parce que foi eza kabilo kwa kola lati. Foi eza la kamakambo lelo lelo likambuto silani lobby comme likamamusus. Mais nous allons vite comprendre bien mes seigneurs que le problème c'est notre manque de foi. Nous prions pour prier sans être concentrés sur les résultats. C'est ça le problème. Nous devons être concentrés sur les résultats. Nzambe na ngina mona eloko tel eko kisama na katsa bomo inangai. Nzambe na ngina mona eloko tel e bana ko fungo na katsa bomo inangai. Nzambe na ngina mona eloko tel pendant que moto azali concentré sur les résultats. Pendant que moto azali concentré na makambo oyo ezana posa amona akomona figwana eko kauka, akomona montagne kolongwa, akomona makambo ndenge ko sila, banzela ndenge ko fungwa maladie ndenge ko sila, mais lorsque doute ezui place na kati ya motema na yo et remplacer foi, tu n'as plus la foi mais tu as la clairvoyance ozana nzunzu yango ndezo tinda yo obanda kolobaka bilobela yango ndezo tinda yo obanda kosala kabisalela, mais en toi il y a pas la foi, il y a le doute, raison pour laquelle ceux qui kambo salamité yoka langage dans lobaka na yebaki ke ko salamate le kolosio yebaki déjà. Pourquoi tu passes ton temps en priant? Pourquoi tu passes ton temps en chantant? Pourquoi tu passes ton temps en croyant en Dieu? Notre Dieu, ce n'est pas quelqu'un par lequel on passe le temps, mais notre Dieu, il est les temps et nous devons vivre dans les temps. Celui qui vit dans les temps, c'est quelqu'un qui a besoin des résultats. Celui qui vit dans les temps, c'est quelqu'un qui a besoin de voir la main de Dieu. Celui qui vit dans les temps, azali moto oyo azali kozila temps eko kisama kata bomo inaye afin qu'il y ait quelque chose qui se passe. Bato bele na kata Bible, bazaki pe bato ba manifester qui puissance ya foi. Entre autres Paul a manifesté qui puissance à poids. Pierre y a foi. Pierre a eu liboso ya l'église. Bakuti mutu moko bazaki akovanda zaki handicapé. Moto na senga kambongo. Mais lorsque foi na bango, elekaki maladie na munene. Balobina que nous n'avons ni or ni argent à couper ça yo. Mais ce que j'ai, je te les donne. Au nom de Jésus, lève-toi, prends ton lit et marche. Balobina biso que aussitôt motoana a télémi, a zuib mbetunaye, a kei. C'est ça ce qu'on appelle la puissance de la foi. Papa, tu dois dégager la puissance. Maman, tu dois dégager la puissance. Prière na yo sengeli et ça la kaba action. Pour batuba ndima ya solo que tu es un enfant de Dieu. Ozali mwana na nzambe, osambelaka. Tu dois dégager la puissance. Mais pourquoi lelo? Prière na yo et dégager la puissance te parce que na place ya foi, au tcha doute. Papa ko douter te que maladie ne ko ki ko sila. Maman ko douter te que problème na yo ko ki ko sila. Papa ko douter te que mwana na ko ki ko bika. Musale ko ki ko zwama. Makoki ko ki ko zwama. Mukanda eko zwama, ba démarche ko sila, papa ko dutete, zala muta ko ndima, ko balo la clairvoyance na ko ndima te, yo zala muta ko ndima, atoza yu mabatunya so babeta kayo, mais nakata ko ndima zala yanke, atoza li yanke batunya so babanga kayo, nakata ko ndima zala motoyo, oza toujours ko ndima, oza ko zela ba résultat et pas inanzambe. Le problème, c'est le résultat. Est-ce que ta foi naît des résultats? Est-ce que ta foi donne des résultats? Bando bandiko sambela, sala bilan, vanda tala, nini kundima na we pesa yo. Nini kundima na we pesa yo. Ndeko zoyo kangai, oza ko traverser ba moment moko très sombre, ba moment moko très difficile. Na ko ebisa weke ngai lokola moto, naza incapable ya kosisa ba problème na yo. Mais la Bible dit ceci, or sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Bien aimé dans les seigneurs, et le kaliboso to ko comprendre ezali que la foi se concentre sur les résultats et non sur les problèmes. Si tu es malade, ta foi se concentre sur l'amélioration de ta santé et non sur ce que tu souffres. C'est ce que nous remarquons aujourd'hui. Batebele,
kondima na bango ezali beaucoup plus concentré sur les problèmes au lieu de la concentrer sur les résultats. Nzambe tala kolela na ngai, Nzambe tala kolela na ngai, Nzambe tala famille na nga, tozo nyo kwama, toza na pasi. Non, là c'est les problèmes. Yebisa Nzambe Seigneur, na yebi ke famille ngiza na kata pasi. Lelo tozo na kata pasi. Ndeko na ngalo baki bakubala ete, mengana lobi bakubala ye. Ndeki nazo sambela boy, mobali na zumbongo, ake ville, asombi biloko. Lelo tokomona yango, akoya na biloko na lelo na kata ndako. Yango na ngana zuloba. Problème zo tungisa ngai, Nzambe Seigneur Dieu, et tungisa ki ngai lobi, mais lelo ko tungisa ngai lisusuté. Dernier na zaboy, na telemi, na sokoli, na lati bilamba, ya kitoko, na bimi, maladi ane tikali, et ko zwanga lisusuté. C'est-à-dire qu'un enfant de Dieu, c'est azali moto et c'est beaucoup plus prière na ye, et ça a sa déclaration. Papa, changer façon na ya ko sambela te, maman. Changer notre façon na ya ko sambela. Osaka wano lilaka, Yesu, livre na ngai komi na page nini, papa. Ngonga nange ko beta mokolo nini yozo zela nanya betela yo ngonga ozo nanya fongolela yo page à livre c'est pendant que tu as la foi oki ko tourner pe page na nzambe na vivre vie autre na baloli page oyo na baloli page oyo nga moko na bandi ko beta ngonga ya vinanga na bandi ko beta ngonga vinanga kekele mobali yaka obalanga nzambe na zomona mobali azota ville azota place tel azoya ko balanga akomi na nzila ngai année prochaine na ko tsona ndako te c'est à dire que tu dois avoir le temps de déclarer mais toi tu te concentres sur ton problème oza ko se concentrer na problème et problème. À tout moment, vous avez un problème. Au comme oh bien Seigneur, se concentrer sur les résultats. Bien aimé dans les Seigneurs, je me suis posé aussi une autre question. Qu'est-ce que la foi? La foi est une ferme assurance de choses qu'on espère. Donc, des résultats. La Bible nous parle aussi des résultats. Lorsqu'on parle de choses qu'on espère, donc espérance na biso ezali ba résultat. Papa, tu espères en quoi? Maman zako espérer na nini? Une démonstration de choses qu'on espère, de choses qu'on ne voit pas. Mais ezali makambo esengeli to mona, makambo zali ko espérer, makambo za ko mona te, tu dois démontrer par na batonya que je suis un homme de foi. Pe biloko yo zali ko mona na kata kondima na yo, yangwana nde biloko oyo ekobima pe ko na kata maboko na yo. Deuxième chose, babina biso, la foi doit préciser ce que l'on veut obtenir comme résultat. C'est ta foi, papa. Eza kondima na yo, ndezali ko distinguer, ndezali ko fixer. Eza ko préciser biloko nini olingi. Papa olingi nini? Yesu albi malamu moto azana kondima akoloba na montagne. Longwa awa mi boka na mai. C'est-à-dire que tu as précisé d'abord l'endroit et pas aux montagnes okende. En plus de cela, tu t'adresses à la montagne. Or, pembe na montagne ba nzete ezalaka. Pembe na montagne ba ndako ezalaka. Pembe na montagne ba mai ezalaka. Pourquoi on n'a pas dit que okoloba na ba nzete na ba mai na ba biloko nyonso e longwa itiki la onzela? Mais Dieu s'adresse à la montagne parce que na minute wana eloko eza ko bloquer yo avenir ezali ngomba. Di na ngomba ke longwa awa ngombe ko longwa. C'est ce qu'on appelle les résultats. Tango yango elongwe eki, c'est ce qu'on appelle les résultats. Ce n'est pas vague, bien Seigneur. Mais si j'ai mal na colonne vertébrale par exemple, so ina za maladie quelque part, j'espère à la guérison. Mais colonne vertébrale nangai, yango na ndekomi sujet nangai. Na ko sambela ke colonne vertébrale oyo etikande pasi. Yaya, tous à la vague te na kata ba prière na biso, mais tous à la concentrer sur les résultats. La puissance de la foi ezali eloko ezali ko concerner beaucoup plus les résultats ya makambo obiso ta ko obtenir na kati ya ba prière na biso. Depuis que to bandi manifestation une fois, nani na kati na biso aoki ko tombola musapike. Voilà, moi j'avais un tel problème et j'ai prié sur ça, je me suis concentré sur ça et j'ai eu les résultats. Nani aoki ko tombola loko. Tout ça on a ébélé, tout ça tchaba cœur, tout ça tchaba j'aime, tout ça beta maboko. Mais na suka nango ya prière, qu'est-ce que nous obtenons comme résultat? Papa, to ko bato za na colère spirituelle. Zaka na colère spirituelle, ya makambo za ko déranger vie na yo. Ya makambo o ezali ko bebisa bulenge no makambo za ko kangelo ba porte qui ne te permet pas d'aller loin. Mon frère, ma sœur, nazai kolba lisou na lobi. Troisième point, la foi s'attend à recevoir. Je prie pour recevoir. Nini maboko na yo esi yambi. Nini maboko na yo esi zui. Nini maboko na yo esi simbi oyo euti na kati ya foi na yo. Oyo euti na kati ya konzima na yo. Vous remarquez que mutu to ko sambela kaka siko. Tango tosisika ko sambela mbala moko abenyo banzi kolela papa ngana comprendre kate vinanga yango ngana penza na lembila ko sambela mais azaki mutali boso ko partager azaki mutali boso ko chaba cœur mutali boso ko chaba j'aime bien aimé dans le Seigneur soki maombi ekotika kaka élément moko ya ko chaka ba cœur na ba j'aime totika na biso to bana biso ko tala ba film ba Nigeria to bana biso ko tala ba théâtre. Mais soki maombi bien aimé dans le Seigneur et yaki pona ko matisa kondima ya bato pe ko zo ba résultat
je t'impose à la guérison au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Banda ko yamba ba résultat ya ba prière na yo na kombo na Yesu Masia. Les dieux que moi je sers, Jésus-Christ est mort et ressuscité. C'est lui qui est passé à la croix. Il m'a dit que nanzela ya maombi batubele bakobika. Na bandi ko communiquer au foi nanga. Na bandi ko communiquer au foi nanga. Au nom puissant de Jésus-Christ, ozala motoyo, okomona pebi lembo ya kundima na kata bomo na yo. Ceux qui n'ont mona guérison te, ceux qui n'ont témoignage te, ceux qui n'ont vu na yo nano o mona bika mwanzambe te, leleza ya yo, parce que tu vas manifester la puissance de la foi na kata vina yo, okotika la téléspectateur ya maombi te, mais okozala pe moto ko participer na gloire nzambe, parce que na kata maombi ya pas de téléspectateurs, nous sommes un groupe des intercesseurs des familles, oyo bazali komona bika mwanzambe, et lorsque nzamba zo sala nazo zonga na sena makolo na nzambe pona ko tombola ye pe pona ko témoigner ye. Bisiko zali betela nzambe maboko makasi, betela nzambe maboko makasi, le bas je suis un homme de foi. Le bas je suis un homme de foi. Nanzela nangai batubele ba mona bikamo na nzambe. Alléluia. Bien aimé dans les Seigneurs, tongi to sambele pa na nzambe. Quatrième point dans le bi, la foi s'appuie sur la puissance infinie de Dieu qui appelle les choses qui n'existent pas à l'existence. La foi s'appuie sur, la foi ne s'appuie pas sur moi. La bénédiction nous amène à posséder le pays. Cela ne se fera pas à cause de nos mérites, mais Dieu agencera les circonstances pour que cela se produise. Comment Dieu le sait? Nzambe ayebi comment azali ko agencer makambo e ya nanzela na biso papa ko kamwate lorsque makambo nyonso eza ko yana kata bomo inayo, lorsque makambo nyonso eza ko telemela yo ezali lorsque nzambe azana besoin ba résultat et mona kata bomo inayo. Sur les résultats makambo oyo nzambe alingia amona kata na biso, ce sont des choses que nous espérons to sengel to matérialiser yango na kata esprit na biso pe to toucher yango et likolo na nzambe oyo alingi a agir na kata bomo na biso a ko créer ba situation oyo kozala pona biso ba canal pona kumona loboko na nzambe. Papa tika nzamba créer ba situation, nzamba créer ba situation ya maladie, ba situation ba blocage, ba situation ebele pour que et permettre yo o sambela o mona kundima na yo okoloba te koza moto kundima soki na no moni ba résultat ya le sambo na yo te. Tika nkolo na ngai apambola biso, nzamba apambola biso, betela nzambe tata maboko makasi, kola pambolo papa, kola pambolo mama, kola pambolo ndeko na ngai yo moto oyo okoti na kata le sambo ya midi na lelo sikoto bandi ko sambele pa na nzambe banda ko tombola nzambe, banda ko tombola nzambe yebisa nzambe papa na bandi ko tombola yo pamba te oza moto za ko renforcer foi na ngai nzamba mona ki foi na yo etoboka ki lokola pneu nzamba komi kwado abandi ko bakiso mo pepe azobakisa foi na yo mo pepe bisa nzambe vimbisa ko ndima na ngai na sena midi na lelo vimbisa ko ndima na ngai deva makambo iningisa kanga deva makambo monisanga pasi nzambe papa vimbisa ko ndima na ngai yesa ko ndima na ngai munene afin que nzambe na banda ko sa banzete na banda déplacer ba montagne na banda ko telemisa bato maladie afin que foi na yo nzambe père de gloire et banda ko bota ba grande chose na kata ba moina ngai ndeto bandi ko sambela na kombo na Yesu Christ Nazareth. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire papa na bandi ko tonda kombo na yo na bandi ko komisa yo mo santo Israël mo kote azaloko la yo yo nzamba makoki nyonso yo nzamba bikamwa papa na tomboli kombo na yo papa na bandi ko komisa yo mo santo mo kote azaloko la yo Seigneur mo kote asala ka grâce lokola yo papa na komisi kombo na yo Jésus yawe na tomboli bonzambe na yo na kata libota na ngai nzamba bomoy mosusu lokola yo azate papa tombama na yo Seigneur shilo na ngai kumisama na yo bolingo pe bonzambe na yo Yesu yango ne bandi ko tomba na kata bomoy na nga papa na élevé kombo na yo papa na tomboli yo Seigneur na midi na lelo nzambe na ko comprendre Seigneur Dieu de gloire ngai nde moto na bloka ka foi na ngai pamba te nazana ba espérance nazana makambo naza kozila nazana ba démonstration ya foi ya kosala mais nzambe na ko kosala ngote pourquoi parce que ba problème nde lekelinga na motu na mona ka plus ba problème na ngai ke ba résultat yango na lelo nzambe na bikamwa na bandi ko sambele pa na yo yo nazala moto na ko produire plus ba résultat na bi ke vi na ngai ezali entouré na ba problème vi na ngeza entouré na makambo ibele na maloba ya mabe vi na ngeza entouré na famille ona bimela makila ya mabe makila ya bato babala kate bato babota kate bato basala kate bato ba évolue kate bato bavandela kaka makambo ya famille bato bavandela kaka politique nzambe na kati ya ba problème oyo ndenga na ngi banda kubimisa foi ngi banda kumonisa kundima nzambe na za moto na ko se mêler na bato yo te
Sengena s'est retiré à côté. Pour qu'il y ait une manifestation foi. Papa, je vais voir aujourd'hui la puissance de la foi. Nakata ndako nanga. Puissance à foi. Nakata misala nanga. Nakombo na Yesu Christ wa Nazareth. Ya banda ko sambele pai na Nzambe. Bando beta sko maboko na yo. Bando beta sko maboko na yo. Bando sambele pai na Nzambe. Yebisa Nzambe papa lelo. Bandi ko prier pa na yo. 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 Nakombo na Yesu Christ. Nakombo na Yesu Masia. Nakombo na Yesu Masia. Papa bando beta maboko, papa bando beta maboko, ya bando sambele pa na Nzambe, ya bando sambele pa na Nzambe, banda ko yebisa Nzambe. Seigneur lève-toi, Seigneur lève-toi, Seigneur lève-toi, Seigneur lève-toi. Nakata bomo inanga, Yesu telema na yo, Yesu telema na yo, kondi mananga Seigneur, e banda ko ningana te, devant ba figuier, devant ba montagne. Papa lelo Seigneur, eza tongo, eza media ba résultat, papa bando sambele pa na Nzambe, bando sambele pa na Nzambe, yebisa Nzambe, eza media ba résultat. Nga Emmanuel, ndenge nazo sambela boilelo, liboso ba problème nanga, Nzambe ba résultat devant maladie oyo, namona ba résultat. Papa banda ko bika, nazana posa maboko na ngai, e banda ko simba, bula mwa Nzambe, maboko nange banda ko simba, grâce à Nzambe, maboko nange banda ko simba. Oh Seigneur Dieu de gloire, ba résultat, naza moto akondima Nzambe, na temi liboso na nzete oyo, liboso a famille na biso, Nzamba bikama balubi na biso que Jésus ayo kinzala. Nzambe tango yo ka kanzalo se retrouva ka devant ba circonstance. Lorsque yo ka kinzala après ko gêner, okutana kina diable, après ko gêner awa pena Nzambe na bikama liboso ya nzete, okutana na makasa ya pamba, o lakeli nzete mabe, yawe Nzamba bomo, papa ngapi na telemi, lorsque nazalaka na ba posa, papa na koma ka devant makambo, na kutaka te onga na zozila, papa lelo na mona ba résultat ya kondima na ngai, papa bisiki ezali yo. Banda ko déclarer par rapport na problème na yo, olingi Nzamba sala nini, olingi kondima na yo bota nini, banda ko sambele pa na Nzambe, papa prier pa na Nzambe, mama prier pa na Nzambe, yebisa Nzambe papa lelo kondima na ngai banda ko produire ba effet, biloko nyonso Nzambe, ngana zolo ba lelo na kata prière, Seigneur Dieu de gloire, e banda ko kokisama, ya liboso na figue, banda ko luba, banda ko laka, figue ezali nini, ezali nzete nyonso, ya famille, et pa iboza ko espérer ko zwa quelque chose, mais bozo komana bozo kuta eloko te, banda ko kausa yango, banda ko kausa yango, nzete moko eza na forme ya libala, me pesa ka libala te, nzete moko eza na forme soki ya bia musala, me pesa ka musala te, nzete moko eza na forme eloko moko bozo pesa bino forme mais fond ezate, nzoka nde ezali ko lia ba attente na bino, eza ko lia ba espérance na bino, oko pusa nango beli buso nango eloko te, yebisa Nzambe, moto nyonso azwa forme ya nzete, pona ko bloquer vinanga, pona ko loko, pona ko allonger nzala nanga, pona ko allonger ba posa nanga, lelo azo kauka, nazo mona résultat ya prière nanga ya kondima. Bando beta maboko makasi, bando sambele pa na Nzambe, moto yo nyonso ala ta forme ya nzete, pona ko allonger ba attente nanga, pona ko allonger ba nzala nanga, lelo azo kauka, lelo azo kauka, lelo azo kauka, Nzambe ndenge na zolo baboy, na nzela kondima na zanango, papa nazo mona ba résultat, nazo mona ba résultat, nazo mona ba résultat, nazo sapuye likolo na yo, nazo sapuye likolo na yo, Yesu parce que yo kausa ki nzete, ngape na ko kausa nzete, ngape na ko kausa nzete, na kolela lisusu te, na kotala ba problème na ngai te, na kotala maladie nanga te, mais je veux voir des résultats. Ceux qui maladie oyo ezaki na forme ya nzete ezo kauka, kozanga musala ezaki na forme ya nzete ezo kauka. Nzambe kobima nanga na prière oyo, na ngina simba ba résultat, na ngina simba ba résultat, na ngina simba ba résultat, papa na ngina simba ba résultat, makambo na mona te, na nzela ya foi nanga lelo ezo kokisama. Papa prier, mama nanga isambela kolemba te papa, bando sambele pa na Nzambe, nazo motiver yo, yo bandolo ba pa na Nzambe, talisa Nzambe foi na yo, ba Nzambe maladi ya mwana na ngai, lelo ezo sila, mwana yo Nzamba bikama, lelo ezo sila, ceux qui perdent gloire, famille mutu esala ye, ceux qui za batu, ceux qui za li hôpital, lelo ngala za mutu akondima, nazo loba, ezo sila, ezo sila, ezo sila, par le nom de Jésus, ya silisango, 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 bando sambele pa na Nzambe, loba problème nyonso, o eteleme la biso, lokola ngomba, ezolongwa, a cause ya foi nanga, a cause ya foi nanga, ya banda kotanga eloko nyonso na kata bomo na yo, peut-être nga na yebi yango te, yonde muto yebi yango, yonde muto za ko vivre yango, banda ko lobe pa na Nzambe, a cause ya foi nanga, a cause ya foi nanga, lelo Nzamba bomo, Seigneur ozomoni sangolu na yo, ozomoni ta bon Nzambe na yo, na kombo na Yesu Masia, lelo loko moko zo salama, kondima na ngai Seigneur Dieu de gloire, ekokwe ate devant ma circonstance, devant ma situation, ya famille, devant ma situation, ya liboto, papoza wapi Seigneur, lève-toi Jésus, lève-toi Adonai, lève-toi Papa, lève-toi Seigneur Dieu, ya we chana katinanga,
puissance ya foi, puissance à foi, puissance à foi. Na banda ko telema devant maladie à famille, na banda ko telema devant ma problème à famille, afin que nzamba bomoy na obtenir résultat côté pas nzambe. Parce que la Bible a dit ceci: je puis tout par celui qui me fortifie. Nzambe nem to pesa kabiso makoki pe makasi ya ko telema pe ya ko telemisa mbul nzambe na yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Oyo za nzamba bikamwa nzamba makoki nyonso. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Betela na nzambe no maboko makasi ya betela nzambe no maboko makasi. Bien-aimé dans le Seigneur, bisiki ezo mibiso toko telema toko sambele pa na nzambe banda ko yebisa nzambe papa lelo moto yo nyonso akantaki omona nga toujours na katsa kolela nzamba ko kamwa tango azomona makambo avina ngezo sila na bandi ko déclarer lelo Seigneur Dieu ekulusu na yo ememelanga changement na kombo na Yesu nazo déclarer kondimananga ebimisanga na kata prison satanique, kondimananga ebimisanga na kati ya maladie, kondimananga ebimisangai na kata kuzanga, kondimananga ebanda kobimisanga na bisika nyonso oyo foi na ngai kangama. Nzambe ndenge nazo sambela boyelelo kusilisa nanga prière oyo tango nazo telema na ba résultat nanga yebisa nzambe nazo telema na ba résultat nanga. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, yebisa nzambe papa bando prier, mama bando prier, yebisa nzambe nazo telema na ba résultat nanga, nazo telema na ba résultat nanga. Lelo Seigneur Dieu de gloire, nazo telema na ba résultat, nazo telema na ba résultat. Maladie ezo sila, problème ekanga biso ezo sila, ngomba ezo longwa, ba difficulté ezo sila, mikanda nanga ezo zwama, bako benga nga na préfecture, bako pesa nga mikanda nanga. Nzamba bomo Seigneur, liboso ya bana na nzambe, eloko moko ekanga makaizate. Yangwa na Seigneur Dieu de gloire, na bandi ko exercer pouvoir nanga, puissance nanga, oyo pesa nga na kati ya kondima. Olobi na biso kesi par la foi que Moïse a boyaki, nga pe par la foi, na bandi ko boya, ba identité, na bandi ko boya, ba circonstance, na bandi ko boya, ba problème, oyo lelisaka bato, ba problème, oyo lelisaka bato ba inactif. Zambe bomo Seigneur Dieu, lelo ndenge nazo prier boy, kondima nanga, ezo produire ba grandes choses, ya beta mabuku na yo. Papa prier, mama prier, ndeko nanga sambela, liboso e problème na yo, exercer puissance à foi. Liboso e ba problème na yo, exercer puissance à foi. Wasuna tango ko lela te, wasuna tango ko mituna te, o kominde na tango o banda ko appliquer, banda koloba, lelo ezaya yo, banda koloba, lelo ezaya yo, papa lelo ezaya yo, mama lelo ezaya yo, nzambe na yo, Yesu Kristo wa Nazareth, azana bomoy, atelemi na kata vina yo, atelemi na kata famille na yo, atelemi na kata misala na yo, aza kosala ba grande chose, na kombo na Yesu Masia. Papa prier, mama prier, beta maboko na yo, loba yo maladie, o telemi langa, lelo par le nom de Jésus, na kondima na zanango, ozo sila, na kombo na Yesu, ya déclaré longo na ngai, loba kolo Yesu. Nanzela ya kondima na zanango, malade nyonso etelemi na biso lokola ngomba ezolongwa au nom de Jésus-Christ. Esprit nyonso o etelemi na biso e bloka biso passage e kanga ba vi na biso e kanga libota nanga lelo ezolongwa au nom de Jésus-Christ. Puissance na yo nanzela ya foi nanga e bandi ko monisa bilembo na yango. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ya bano sambele pa na Nzambe, adresse-toi na problème na yo, so que zali maladie sambela, so que za problème ya yelo konini sambela pona problème oyo yebi, yebi Nzambe papa lelo, namona ba résultat, ya foi nanga, namona ba résultat, lelo yebana, namona ba résultat ya kondima nanga, namona ba résultat ya kondima nanga, lelo yebana, ke nzamba tambola kananga, nzamba mimoni saka, na kata bomoy, ya bayi nyonso, baza koluka ye, papa prier, mama prier, ndeko nanga prier, epana nzamba mimoni sa, na kata mabondeli oyo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ya yoka, Bible za kola biso ete na bato nyonso bakondimela Nzambe
bakotia loboko na bango likolo mobeli pe mobeli ya kobika. Alléluia. On n'a pas dit que mobeli ya kozonga bongo na ndako, non. Balobi ya kobika. Bible na biso nini? La prière de la foi sauvera le malade. Papa yo motoza na problème moko maladie. Toza na ka moko maladie na ndako ya tanda loboko likolo na ye. Malade ezali kaka fièvre te. Malade ezali kaka hernie te. Malade ezali kaka soki eloko nini te o ezali ko permettre moto la mukamalam te. Malade ezali problème nyonso ezali ko empêcher moto à évoluer malam. Papa tu as un problème o ekomi malade. Ils ont que ça le problème à dossier, ils ont problème nini yaya, zoaka ka loboko na yo, tanda likolo ya eloko yango. So ils ont mutu cha loboko likolo na ye. So ils ali papier, simba papier. So ils ali mukanda, simba mukanda. So ils ali kobota, simbe loko moko o ils ali entré na bana. Problème na yo wana synthétiser yango na eloko moko elembo moko. So sambela ponango parce que Yesu pe ngata li sabatu mais likolo ya nzete. So simba eloko yango, simbango. Simbango penza papa, simbango. Kende ko zongo mbango biskiza il na tiroir ata na garde robe zongo wapi. Zongo to bakisa ta 2 minutes na kata prière na biso. Tout ça la déclaration de foi. Yaya, nazo que okomo na puissance sa fa zongo rapidement. Zo. Merci parce que zongo. Ce que banda ko déclarer. Banda ko déclarer pa na Nzambe. Le ba Nzambe. Ndenge na imposer loboko nanga. Likolo ya malade oyo bengango malade. Ezobika. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Bika bola Nzambe. Bika bola Nzambe. Bando déclarer le banga Emmanuel. Tanga kombo na yo le banga Emmanuel. Na déclarer likona malade oyo. Azo bika au nom puissant de Jésus. Naza na posa ba résultat. Résultat na ngai ezala loko ya lobité. Résultat na nga ezala oyo kolelisa ngate. Mais résultat na nga oyo kopesa ngai makoki ya kopesa Nzambe merci. Ya ko témoigner Nzambe. Ya ko telema. Ya ko lobaki na moni bikamo ya Nzambe. Na nzela ya kondima na ngai. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, wazali nzamba lola, kole makoki nyonso, de tobondeli biso banso lokola moto moko, le ba, amen, amen, amen. Voilà bien aimé de le Seigneur, banda ko tonda nzambe, tombola nzambe, na kata lo sambo ya après-midi na lelo, to tomboli nzambe na biso, to sambeli na kombo na Yesu Masia. Seigneur Dieu de gloire, to tondi kombo na yo, to komisho parce que wazali nzambe makoki nyonso nzamba lola, mususu lokola yo azate papa na biso. Yesu nangai tombama na yo Seigneur Dieu de gloire na après-midi alelo tika kombone tombama tika kombone kumisama Seigneur to pécho merci pambate kondima na biso et boti ba grande chose kondima na biso et boti ba résultat na zondima Seigneur Dieu de gloire na ko témoigner bola Nzambe ata na téléphone ata na WhatsApp ata na télévision na ko témoigner bola Nzambe pambate kondima na ngai et boti ba résultat par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur na pamboli journal elo na pamboli bandeko na ngai nyonso ba partageaki bandeko nyonso ba aimer bandeko nyonso ba kotina biso na kata lo sambo oyo pambola bango zala na bango bikamo na yo Seigneur emonisama na kati ya ba vina bango par le nom puissant de Jésus-Christ wazali nzamba lola nzamba makoki nyonso de to bondeli biso banso lokola moto moko to lobi amen bala misato amen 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 le ba Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur ganga makasi na zamolongi na kodominer au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci bien-aimé de le Seigneur. Betela Nzambe no maboko makasi, c'était là la voix de votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema depuis la RDC na Kinshasa. Nzamba pambola bino, nous sommes là chaque jour na 5h, na 12h. P na 22h ya Kinshasa na Facebook live P na tribune d'évangile mais na 12h tozali P na chiffre 9 pour na ko mema bana Nzambe na kata lo sambo. Merci Nzambe apambola bino Nzambe azana bino tokutani biso nyonso na 22h na kata lo sambo na biso ya bana Nzambe. Merci kolo apambola bino et bonne suite de journée. Amen.